Nde nabwaka ba e mwane maskara kolinga mwasi na butu te, Nzambe molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya maskara alebuka loketo. Shakira azopengwisa mwana Nzambe. Ngam nabwakango fimbo ake yeshete azobeta baniama na fimbo akekele kri na ngati okopa. Première F, naloba yango déjà, eza fe na so Ferre Gola. Ya mibale eza fe, eza le maestro Fabricas. Le deux wana, bato mibale oyo baza na bato ya miziki ya mboka na biso oyo babetaka miziki na bango bien, basalaka live tranquillement. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bien le bien Dieu Lomata, la présentation de Rabino ici. Actualité oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité. Il s'agit de Sabalo Mascara, ex ya Villa Nova de Maestro Fabregas na inde toko développer. Toko solo l'actualité de l'heure, mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Mike oyo aza au four au moulin derrière la caméra, parce que balobi ye babi moto afilma film Nzambe ye yo, Mike Molopo, toza na ye awa. Donc un grand merci à Mike Molopo, un grand merci aussi na baadministrateur tout Yakoba Plus. Mais avant déjà de passer la parole aussi à mon invité, namoni wana napasaka mingi mingi na bayo ya ngai, bayo basoutenir nga lokola mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre, mbonga soin ya Jojo Ngonda Imen te avantageuse de patron éternel. Un grand merci à l'unique et le seul code mondial Willy Moucheni. Namoni mpe batutu balingaka biso lokola maître Carole Chaminga, le jeune du barreau depuis France, na salo aussi kozali. Un grand merci aussi comme ça namoni ya boss Erigen kwa mixage kwa mineta Bele Construction Agency na maboko ndeka tolobaka tongi batongelo immeuble ya 10 000 étages. Contactez Bele Construction na ba TikTok, na ba Facebook oswana Erigen kwa mixage. Un grand merci à mon frère et ami, donc John Poi Kabuba, Kabuba ya Bajo, donc John Poi Kabuba, je te salue, big dédicace à vous. Surtout sur le même langage, na Mike Moulopo, ko bende déjà invité na biso lelo, oyo tozani awa Sabalo Mascara, à qui je dis bonjour. Ouais, bonjour, bonjour na batutu batalanga et puis bonjour na ba Gaulois, ba villageois, parce que nga na mwana oyo ya parler na uti na bimi na ba parler wana. Donc yango nde moto esalaka nazala oyo naza lelo. Donc bonjour na bafan tout balingaka la bonne musique. Donc voilà, puis balingaka Sabalo. Batutu balingaka Sabalo, obi na bango bonjour, opesi bango mbote. Batutu baolanda lelo siko Sabalo nde balobaka actualité oblige, eh, Fabregas Maestro tomoni après Casino de Paris abimisi so affiche oyo akobeta na 2025 na mois de mai, akobeta na Zénith de Paris na mois de mai. Nayebi te ti lelo Sabalo bato bakocomprendre te, okozonga village to okozonga te? Non, wana orchestre na biso, donc wana ela parle na biso, oyo esala biso nyonso. Malheureusement ke bafrère na biso mosusu mpe bacontinuaka ndenge bamesana koloba mpe oyo na oyo selon bango. Donc mais bayebi kaka toujours toza bana parle, maestro la père, oyo père na biso. Donc awa abimisa bato ebele, abimisa baibrator, abimisa babinafile, abimisa bapatrick Patrick Beckham, et puis abimisa babebe Buchu, abimisa bachali Materasi, Chali Materasi, abimisa bagisclar Sanoti, bamasa na ngai mosusu, ba double chef 10 match acoustique. Donc abimisa bacheri Migler. Donc awana eza mpena père, wana parle na biso, donc place tobutela. Donc napesi na maestro bamerci na ye ya trop. Papa malamu, papa oyo ayebi kolimbisa, kopardonner bana, papa oyo lelo afungolelanga motema et puis alimbisa ngai na nyonso oyo ese passa. Donc merci na père na biso, le guide suprême maestro. Donc ngai, mpo na ngai lelo oyo, ndenge tonose de date tant tondolobaka maestro na moninga ya bato mosusu te, oyo ta mosusu bakoya kotanga bakombo na ye na batelevizio, banema tosite bakombo ya bato te, bango mo bayebi. Tant tobaka le guide suprême maestro Fabregas aa likolo, donc aomérite place oyo bapesaki ye. Ntango bapesi ye trophée ya meilleur artiste africain, acontrôler quatre coins mobimba ya Afrique centrale, donc aza numéro 1. Il faut toujours barespect wana econtinue. Ye moko omoni badate ezosopa na lokola mbula, abimisi kaka mibale. Soki abi kuta atya annonce ba atya badate mosusu, epesa bato mosusu vertige. Omoni bato mosusu wana ba ngai nana we, il fallait beta na beta après ça net mama merci. Non, maestro banda Casino de Paris oyo bato tu baozela événement mondial, événement Casino. Après wana, le 19 mai, maestro Fabregas sortant wana na Zénith de Paris, ekotoka na briquet. Babiso basabalo tozala wana opesela biso. Babi bino bozongi wana, bowa pembeni ya maestro, eza kaka bomozonga parce que bona besoin poto, bona besoin nini. Soki bozongi wana, donc epa maestro esenga ifo bokumisaka ye, botaka kaka bato na ye bayokanaka te. Yango wana bino bozongela. Est-ce to babinaka Esabalo Mascara nde aza bozongi wana, oza pembeni ya maestro, ozotake kaka bato mpona poto to ndeni? Namoni Villa Nova eza parle oyo ebimisa biso maestro la papa malamu oyo ya biso. Malheureusement naza mwana oyo balinga bakosanga, bakosaka nga, mais lokola na mwana oyo nakoli na famille chrétien et puis naza bien éduqué, donc yango navandaki vraiment, natali parent na nga, bandeko, basere baloba mpena non, il faut boye ti na demanda baexcuse, et puis maestro alimbisanga, nazonga toujours na maboko ya papa oyo alakisanga mosala oyo. Ozo comprendre, Villa Nova ya parle oyo ya biso, toniokwami na yango, tosouffrir na yango pendant batango ebele. Okocomprendre, sans poto, sans nini, sans voyage, sans boye. Bavillageois oyo balingaka biso oyo mpe bayebi makambo na loloba, eza makambo oyo eza ya vrai. Ozo comprendre, Villa Nova eza ndako na biso. Kozonga na biso elobi te ke toyela poto, non, ata poto yala ete eza pale na biso. Namoni mpe kuna pa père na biso, namoni pa papa kulutu na biso Félix Wazekwa, namoni mpe bave na so bajos bazongi. Ocomprendre, bafrère mosusu mpe bazongaki, baoyo mpe bapassion te, bakendeki na bango. Oyo baoloba mpe mabe, basenga bolimbisi te, mais biso tosala mpe mabe, toa bato toyebi Nzambe, faut qu'on se pardonner, parce que maestro ala mosala Nzambe. Donc ntango nasala mabe, na reconnaître bolami i motu oyo bakosanga, naloba ma oyo eza na sens te mpo na intérêt ya mbongo, mieke na abandonne mbongo, nazongisa relation ya malamu na motu oyo asalaki ke bato bayebanga si na reconnaissance. Ozo comprendre, kozonga Villa Nova eza pale na biso. Nga nasali 8 ans na Villa Nova, je rien bénéficier na Villa Nova oyo ya malamu. Même naloba te ke mpo nakosa, mpo na critique te, mpo nasala boye te. Naa na ntango wana osala makambo wana te, parce que naa villageois ya makila, maestro ala papa na nga oyo aplakisi nga mosala. Ozo comprendre, donc nasali 8 ans, na réussira même rien. Bato presque ebele na Villa Nova bazwa ebele, ngai kaka neme nazwa. Sikoyo yo. Pardon, bato mosusu maestro asombela bango baaventure, apesa bango babiloko ebele oyo lelo ta mosusu baloba mabe sur ma père na biso, puis bazocontinue koloba toujours mabe mpo na maestro. Ozo comprendre, ngai maestro asombela nga voiture te. Ozo comprendre, asombela nga voiture te, mais azalaki na projet wana ya kosala yango. Ntan mosusu na temps oyo esalaki epercule bacontre temps nde esalaki ngai nalongwaki te. Mais mpo ngai nalongwaka te, ngai bapemisa nga mpo nazalaki malade. Lokola nabelaki, maestro apesaki nga: kende vanda na palais mpo tokolandela basoins na. Alingaki te bato bayebaka Sabala abelaki oreille moko, litoi moko edérangeaki ye, tout ça. Alingaki te mpo esali te, esali kombo orchestre. Comprendre, ayebi ke nala mwana oyo abimisa bana mpe na bafan oyo balingaka nga. So ekomi bongo, esala loko ekitisa par rapport ya maestro asanga pema bao. Lokola na motu oyo napemaki, nayekutana na bambuma mabe babaka Adam na Eve. Donc Adam na Eve, Eve aliaka mbuma, bakosaka ye na mbuma. Ela lokola ngai, bakosa ye nga na mbuma, nalie mbuma mabe, ekomisanga koloba ba n'importe quoi, sala boye, sosali boye te, tout ça mpo na maestro tolâche na biso yo, tout ça, tout ça mpo na mbongo, tout ça, tout ça. Non, il faut naboya na nga mbongo, mais nazongaka na nga bien na papa na nga. Ata nazangi ya kolia, ya komela, mais nga na père na nga aza bien, parce que eza na ebele na nsima maestro oyo nga nazwaka mpe te. Ta mosusu na jet set nazwanga na nsima maestro, comprendre, parce que Ferre Gola la père oyo apesa ye nga nzela, abimisaki nga. Ocomprendre, maestro na motu oyo asali mpena ke nayebana, mpo nga nayebana bien na Villa Nova. Ocomprendre, nabima mpena bien ke partout na Afrique, partout, meilleur animateur Sabalo, l'homme de mascara, nabinisa, nalatisa bilamba na mboka oyo. Comprendre, donc grâce à Fabregas, maestro Fabregas, Villa Nova eda parle na biso. Ata nasali 8 ans, naya kozonga, c'est normal, il faut nalia fruit na nga oyo narataki kozwa. Papa na nga ta mosusu akopesa nga ngo te, ye azwaka te, esala te. Bato oyo batikala na kati orchestre na ebele, bato mosusu baza na basala ba 8 ans te. Biso tosala basouffrance oyo biso tosala na bavilla Nova, nde toniokwama na keloko na biso, orchestre na biso na basavanana, toprépare, totolinga bule, tosala mascara ebouge monde Afrique mobimba, tolatisa bato bilamba, tobinisa bambwa, bapygmées na bazamba. Ozo comprendre, mindele, ozo comprendre. Donc bata wana tu tosalaki, nala moto nazwaki te oyo ngai fala nazwa yango, c'est normal. So nazongi pale na biso, il faut maye so na ye nazongi, so père na so abi te loko ozongi mena omema yo ozala na Zénith wana, il faut bato batrouve yango normal, parce que j'ai beaucoup travaillé là-bas. Na travaillé ebele na Villa Nova, nasala ebele. Oyo bato bayebi ke nasali mpenza ke wi, baconcert mosusu tolala te na baGabon, na baLibreville, na bapays ya bamboka kati. Tokemba na père na biso, tokemba, tobunda, tobeta bandule mosusu ya dégâts. Ere olobi ke bolali te, okemba eza mouvement na bino parce que bopesa trop. Bato mosusu oyo baolanda yo lelo oyo, bato mingi balinga mpe batala: est-ce Sabalo Mascara mambo azoba? Est-ce voix wana eza kaka? Est-ce bacri yango eza kaka? Est-ce création yango eza kaka? Nayebi te soki tozosola na même langage na bato to baolanda biso na minute oyo. Bato balingi bacomprendre ata mwa extrait, parce que tobeta mpe masolo ya Ferre Gola na yo lelo mwa ndambo, mais tobeta no mwa extrait parce que tokanga parenthèse ya mambo ya fabrication. Tozwa nono extrait ya biloko ya maestro oyo opesa. Bon, omoni, bato mosusu balobaka o boye bebe. Non, moni Villanova, biso toya baboser, toya bato tosali bamakambo ebele. Créativité, maestro format biso presque tout. Cri ezaka oyo tomona awa nde tovandi ne boye, cri bula yango, ah, enregistre yango nano, otiki yango bongo, enregistre ata 4 5 6 plan oba nde nabwaka ba e mwane Mascara kolinga mwasi na butu te, Nzambe molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya Mascara ngam nabwaka yango. Alebuka loketo Shakira azopengwisa mwana Nzambe, ngam nabwaka yango. Ozo comprendre, toya bato oyo, cri ezaka oyo tozomona mona na miso te. Funa nasala yango boye, nasala boye, nasala boye, nasala boye, nasala boye. Yango moto esalaka créativité ezala de père na swasi asu aire nyonso. Faut luka kocréaka ntango okende na nzela boye. Masalanga bekama ebisanga bisa balo, il faut luka chaque jour osala cri nyonso oyo toluka na misiki ezaka awa. Tu oyo eza yango na posa, eza yango kaka na misiki yaka nde tosala boye. Wa masananga Patrick moto abisanga à l'époque wana kutu nanu to donc kala. Tolingela ye, tobule mpena, tosalela ye cadeau moko pena poste de faut topesa pena mutu moko boye awa, relève akenda pena mwana pale. Me totali ke te presse faut bekama bekama, garçon moko très poli, so aza nango ando ya na rep mpe boye apasoli ya ndeni. Mais sikoyo tokota kaka na actualité nde ezali. Tomoni ya Fabrigas Maestro atiaki Casino de Paris. Tolandi mpe na intervention ya Bercy. Mwana alobi ke amibenga guide suprême, alobi nde alobaka trop, mais na ra na ye akobeta bacasino te mpo ya basala mike mpe ti sikoyo akokotondisa yango te. Nayebi te, akomona neti Bercy mwana azoya neti azosatake na maestro aza oyo aza patron na toloba ti lelo, parce que oza na bonne relation na ye, aza patron na, aza président na yo, aza moto abimisi wana miso ya bato ndenge yo moko ozotémoigne lelo. Ya omoni ke Bercy mwana azosatake na ye, yo atake soldat ya Villa Nova mpe okolobani. Obongo oyo olanda pecho wana, Simo aliboma makasi. Mwa Simo abela liboma panda kala. Oyi pele oyo babenganela na kitika pecho wana, Simo babengana ye mpo akóma ye liboma. Ye na moto ya liboma. Liboma nde? Aza moto ya liboma. Ye sa abwaka cri na mboka oyo esa succès neti nga abwaka e mwane Mascara, bato babina, bakoma mindele, bakoma koimite explication na olobi na lingala, baoimite, bakoma écriture, bakomango na baécriture na français, bakoexplike comment ça fait nga nalobi. Ye sa abwakaka bongo. Ah, wana nda moto ya liboma, aboma générique ya Flash Ingeta. Abomango nde ye moto abwaka bona Flash Ingeta aboma. Me nga na yebi so makambo so bon. Le roi de la forêt, père kokobaka na su le roi de la forêt na Wenge, bana Wenge babenganaka epwana bayaka parce que bapesa ye chance aya na loyenge na ye. Aza animateur moko boye, donc oyo banini, aza animateur moko boye, aza grimacer, agrimasaka bato. Mais so tike na scène befufu na beta ye na fiki neti na boma ye. Wana concert ni bon? Na concert mo tobeta na 2011 na Le Patre. Moni Le Patre atala ye kaka ye na soni wana pam nasalaki ye so atia yango kaka na video, bato bamona yango, banga bacomprendre ke te aza aventurier. Ocomprendre, aza mama na aventurier. Nabeta ye deux fois, nayela ye crime ya Malboro bo, nabeta yango boye, baboya ye, abwaka, baboya ye. Na 2012 tobeta aller retour, ngai na ye, nabeta ye, nayela ye fimbwa kekele, bato baboya krango. Namona pene petit nanga mabwaka pa fe na so aigle, petit nanga soki petit wana nani animateur bo abwaka liko, petit wana soki boloke, soki boloke, soki wana petino boloke, petino. Abolokaka bato na nzela so nde so akangaka wana cri na yo? Wana petit nanga na plan na cri oyo ya nini ya fimbwa kekele, fimbwa ke yesheta sobeta baniama na fimbwa kekele, cri nanga ti petit wana ya na ndule wana. Ntango nabwaka yango na baboyi Simo opa petit wana azwi cri wana, ayibanga ke bwaka yango mpo afe na sofali, c'est normal, ala bacri te azwa. Natikela na ngai petit wana, soki boloke, soki nani soki. Oloke petit na yo, ata yo mo Sabalo. Eh, aza responsable, père de famille, moto avoye ozobenga ye pe boloke petit na yo. Mais boloke ya moto azobwaka rumeli na animation bongo. Non, petit, oh, bongo ngai na masana ye, ngai ntango nabwaka ye, atala ngai na te feti okopana barespect na vie na su aigle Fally Ipupa, barespect na ye. Et puis donc boloki ada bapeti oyo baye nsima na animation biso, ntango nayobwaka, c'est normal. Ayo atalanga na fiki, nayibaki nanga fimbo, akekelaka ebwaka yango, ozo comprendre. Donc malheureusement ala petit mo alaka respect et puis nasepelaka na façon na ye. Azalaka ye, aza lokola Simon te, parce que Simon aza moto ya liboma. Quand Simon aloya na télévision, ye olobaka bato tu baozela événement mondial, baozela Casino de Paris. Yo oyo alobaka wana, asala bathéâtre. Orchestre mosusu ye abeta kuna, baorchestre mosusu oyo abeta totangi te, orchestre oyo azokumisa wana ebeta de asali nini na kati ya mboka oyo? Okocomprendre, bato mosusu basuki na badalbum, premier album ça va, deuxième album okiti, troisième album osili. Tokosite bakomba bato te, ocomprendre. Bato mosusu bagangaki oyo boye, album na bamarché ebeta te. Wana sikoyo. Bato ma mosusu ezobeta te. Sikoyo bato ya bongo oyo compare na maestro, ozo comprendre. Totangi bakomba bato te. Akende kosala baaventure ne na bato oyo asalaka, atika le guide suprême, père na ngai maestro Fabregas, avanda kimia, tranquille. Aza concentré trop, aza na basala, azobeta makambo ya minene. Soki tobeti Casino de Paris, la salle oyo ya mokie te, esala baartiste ya minene oyo bauta akola. So omoni mutu moko oyo alobaka oyo ekwana ela sala bata théâtre, c'est un fou. Petit wana Simon, ocomprendre, ala fu, ala moto ala normal te. C'est normal babengana ye kuna, ayebobisa générique, ayingeta. So masala nga lobeso te, lobeso ayeli kata fumu elongola soni wa biso tobeti mascara e carton tobeta mpa ye, batikele générique ya tempo, aboma générique ya Wenge. Yango moni bato banani bana Wenge ya Maison Mère babenganaka ye. Alongo to babengana. Babengana ye na bakese, akende avanda 3 ans te, fo babengana ye, parce que ala moto wana programme ya motu kote akendaki kuna, aya bakende kaka poto, ayeli poto br, bamemi, akimi na poto. Aposa bo ntongo oya na télévision, oloba na yo, est ce que kati kokasa na baosepela na balaki préparé mpe na studio, obwakeli bango. So oza na aventurier, tika komba Fabregas kimia, tika maestro avanda kimia. Maestro ala moto ya niveau na yo, tala moto ya niveau bato oyo bazotinda yo te. Maestro Fabregas abimisa baibrator, abimisa babina file, abimisa baPatrick Beckham, abimisa babiso, abimisa ba 3 jours, abimisa bato ebele oyo tokotanga te, babebe Buchu, bathierry Migler, bagisclar Zanoti, bamaterasi, ozo comprendre, babiso basabalo, abimisi bashomi na ngweri, ocomprendre. Tika koya même na télévision, kende sa bafantike na yo, osala na bato na yo, manke bato no manka bango respect. Tika komba père na ngai maestro Fabregas tranquille. Maestro na moto ya niveau na yo ti, ape niveau bato oyo balotinda yo ti, ozo comprendre. Petit na nga Simon, yo sosala na succès oyo nga nasala te. Nga nalata bato bilamba, ye so bwaka kresa succès. Ye na carrière na ye abwaka trois cris oyo nga nayebi eza moins bien, eza trois kaka. Moins bien, okopana nayoka pa fie na so Félix abwaka nini, cri moko boya nasi eza mwa message moke na mokie. Cri moko ayaka abwaka soki ya nini, ya verset biblique ya Matthieu 7 7 wana ezalaka moins bien, ozo comprendre. Et puis na cri nini nango ayebwaka susu, cri moko na biba, cri na zando, apesa explication nde bamakambo elekaka zando, eza mwa bien. À part wana, ana cri nini ye abwaka na kati ya moko esaba 20 oyo otangelaka moto aza libanga, ah, libanga de nzembo ya bato ti ya fie na so Frank Mulaja ayemba libanga, libanga nasimbi makasi, nayebi nakokweya te, Yesu libanga e, libanga na ngai ya talo. Toyebi makambo kala bo moto oyo okangelaka yo, ngam nasala boye, nasala nde te. Libanga na nzembo ya bato ya Frank Mulaja ya kala esi eyembana. Wana nyonso tuka. Petit wana Simon na aventurier, comprendre, il faut azwi atanga na cri te, ye banda musique no asala cri te, cri pena ya bien boye esala kaka trois cri oyo nga atangeli, oyo nga nayoka yango eza bien te, mais eza moins bien. Mais sikoyo na ndenge ozoloba na ezalaka nyonso tuka mpo Bercy, on dirait akoteli mpe place azalaki, akoteli na ye la team Wata. Namoni on dirait yango nde ezoboma makambo, parce que babi bino Villa Nova na la team Wata mikolo eza mami mami kote, babi o jeune tala kote kuna eza ke babengaka Fabregas, bayambaka ye, bapesa ye bamicro, Wata eda ye. Donc kote eza ke bobengi Wata jeune talent, nayebi te na baguerre wana lelo opesiko mpo te so voile face te, babi mingi te bino bobeta wana. Mais on dirait mpe Wata mpe azo annonce date ya baolympia, ezasaki eza aire bobeta na baconcert wana na uti ye aoya. Ekoya na septembre. C'est que il faut yebisaka maestro déjà, faut spectacle ezala bien, parce que sinon te, mabe ozala, parce que guerre ya musique oyo yaka mystique, eh. Maestro, omoni, maestro Fabrigas aza moto oyo te akosala baguerre na bato. Maestro asalaka guerre na bato te. Posala guerre na maestro Fabrigas, fo osala na makambo oyo asala, fo koma ntina niveau ke na ozwa trophée kutu te. Sala na album du groupe ebimi, esimba, koma ta na ba 4 album ya succès, après osala débat na maestro Fabrigas. Yango nde vrai débat. Apa maestro Fabrigas ana moto akalkulaka bato oyo ta mosusu oloba na nga te, akalkulaka bato wana te. Maestro akalkulaka baadversaire nde bala bato ya likolo mosika oyo bato mosusu botanga na kati ya bamboka oyo, po to tobi totanga ba F na kati ya mboka oyo. Toyaka na df oyo représente troisième F, eza bato bave na biso mosusu mpe basala mpe musique na bango mpe bien. Okopa première F, naloba yango déjà, eza fie na so Ferre Gola. Ya mibale eza fe, eza le maestro Fabrigas. Le deux wana, bato mibale oyo baza na bato ya musique ya mboka na biso oyo babetaka musique na bango bien, basalaka live tranquillement. Ozo comprendre? Tokotanga teke bato misusu oyo bazo se forcer bakoma lokola maestro. So oyo olobi ke maestro, otangi Ferre na maestro, oyebi ke bato bamona mystique, parce que bato bayebi ke lelo c'est Fally Ipupa ndanga oza likolo. Après Fally eza, tozosololaka si te bato oh. Na bien ve na so Aigle, Fally, barespect na ye, mais aza le premier, numéro 1 ti. Ozo comprendre? Un chanteur ayimba, asala musique na ye mpe bien, ocomprendre? Barespect na ye, mais aza numéro 1 te na musique ya mboka oyo. Numéro 1, toplasaka Ferre Gola, le padre, c'est lui le numéro 1. Le numéro 2, c'est maestro Fabrigas. Ah, obiki bato baota biso, bamona mystique, ata yo mo papa maestro aye na nsima. Tobi totya na live lelo, na kati ya live. Mais live ya Aigle wana ezozwa batrophée, tomoni azozwa bamérite, bazotia, azozwa batrophée na bameilleure performance ya live, mambo ebele. Maestro Fabrigas ayemba, batya eloko na matoya. Wana eza boreye te, bato bayokaka yango. Eloko wana, père na biso ata kotyango na concert oyo ya tobeta oyo babengana ye petro na Pakistana, mwana wana nani, Robijo Pakistana. Robinio, obenga bien Robinio. Pakistana Robijo asila kala, mpo ye nde na pa osala su succès na mboka oti ye atikala osala succès na mboka. Ifutala ekenda mare nanga ye nandoyebisa yo. Omoni Robijo, ye akotikala kosala su succès te na mboka oyo. Atikalaka moto ya DJ babar, etikali bakele mrache, tolukele place oyo na boîte de nuit mwa baketia, abeta musique na ye, car mbuya bato na kati ya mboka. Ye akotika kosala succès na musique ya mboka oyo te. Il faut asenga Fabrigas, maestro Fabrigas, pardon. Collègue na ye, pardon na nini, na nini asenga? Ah, collègue na ye. Collègue ne maestro, ah, tika makambo olobako. Maestro ya collègue na ye te. Maestro ya collègue na ye na ndenge nini? Collègue na ye, baza baprésident, babetani na Wenge, voilà. Otanga le passé te, bato babetani na Wenge. Nga na Wenge, nga ko na Wenge, nga na Wenge nde naza boye na Wenge. Ngai nde nazalaki, fo bango bayemba, maestro bayemba, fo napese micro. Ah, batanga le temps passé te. Moi, le temps passé, otanga wana kati ya Wenge wana, bazongisa yango ta moto. Ngai na Wenge, nga ko na Wenge nde na boye, il faut bapesaka kiti na vanda, bafabrika te, banda telema, toloba nde sikoyo, sikoyo tosola nde sikoyo, sikoyo okopana wana bamakambo ya kala. Ye bakabelaka ye kutu Chrysler. Maestro amutala malamu, alakisa ye bolamu, akabela ye Chrysler, akabela ye mwasi na poto. Ah, tika boye ko. Ah, yo makambo wana tokoyeba ngo ndeni. Yo ya maestro te, akabeli mwasi na poto nde nini? Ye azali na mwasi na ye, asomba le su car, bande car, tobiki bamisie mo batekanaka ye monoko ya nde nini? Ah, Mike Mulopo, oyebiki nga na trois chaba banini, tianga na plan na comme ça, nga na bakisi chaba e moto yoka bamisie basala biloko wana, yoko biso bakabela ye. Ye bakabela ye mwasi na pone, mwasi wana oyo abanda produit wana, maestro Fabrigas moto akabela ye mwasi wana. Ozo comprendre? C'est un garçon mwa boye, aza nde ingrat, ingratitude na ye yango mona ememi ye ntina libulu ke orchestre ekufa ye bongo. Et puis ti lelo asala su succès te na musique ya mboka na biso. Ozo comprendre? Ye so omonaka moto oyo agangaka ke oyo ngai ose compare yo na maestro wana, rumba succès te, ata rumba moko ya succès na mboka oyo, ata salo Congo ya pamba obeta te, toke kutu te, showbiz ka ya pamba. Masa na nga kutu nani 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 bina fila beta showbiz oyo maestro Fabrigas abimisa mwana ya village. Ozo comprendre? Maestro Fabrigas abimisa ye, abeta showbiz. Nga sikoyo na ngai kana. Sikoyo abeta showbiz te, sikoyo oya kose comparer na papa oyo kutu abimisi bana. Nga sikoyo na ngai kaka toshite, parce que question na biso tokozonga bongo te. Ndenge osali neti kolobaki maestro aza deuxième, Ferre premier, puis oboyi Fally aza premier te. Bato ebele baolanda, balobaki non, lomata, parce que tolandi bandeko ebele babiki Fally aza lelo premier en terme de mérite, azozwa batrophée, azosala boye, musique eke boye, na minute oyo ye moto aza premier. Mais yo olobi ke non, premier c'est Ferre, et puis oplace lisusu Fabrigas likolo ya Fally, mpo tokeno bien. Eza bongo na ndenge yo olobi ti. Mais oui, eta bongo ti na classement ya musique oyo bato bayebi, bato babetaka musique ya bien. Tala, omoni ngai naosenga na bafan tu, bana Poto, bana Europe, partout, bafan na ngai Sabalo, bolingaka nga, botala nga na mission, bokende na Casino de Paris le 31, bozanga te. Bosomba babillet na bino vite fait, bosomba babillet na bino vite fait, bosomba babillet na bino na Zénith de Paris. Ha? Boza bocomprendre mpenaka musique eza pas deux personnes. Nga na tangi omoi maestro abetaka live, so oye mpena live, omona mpena spectacle. Bato baya le 31 wana na uti na Casino de Paris, bamona spectacle ndenge ezalaka. Ozo comprendre? Yo mo omoni ke le padre azoyemba Adidas Arena, double Adidas Arena, et puis le 15 juin bato tu bazalaka, Bagaulois, Bagaulois, bato tu balingaka, bavillageoise, bosoutenir le padre, soutenir ye le 15 juin na Genève wana, ekoyinda. Ocomprendre? Bozala wana, totya le padre maboko, toza wana parce que ala mwana mboka, ala moto azosala fierté ya musique na biso ya mboka. Ozo comprendre? Okomona le 31 août wana na Casino de Paris, oyaka, bokomona mpena niveau ya live nde bayemba yango. Omona te motu mosusu ayemba totine, ezokwea ye, akomoyemba libanda ya note, ozobima na note, ozosimba guitare te, fo batyoka autotune, fo oyemba. Non, na kati ya mboka oyo bato bayembaka na autotune te, oyo basalaka musique ya bien eza maestro Fabregas. Toye na Ferre Gola, le padre oyo bato bayebi asan totine, oyemba na ye, ayoka gamme calme, ayoko nde oyemba ala lito ya musique. Presque bato mosusu nde nafa tia autotune, bato mosusu mpo ayemba amela mai na musique wana, esesila kala ya bamusique ya kala. Oyemba moke, bozwi mai, omeli, wamaka musique ya kala. Ozo comprendre? Yango toyebi ke le numéro 1, c'est Ferre Gola, ya mibale, c'est le maestro, le guide suprême. Comprendre? Merci. Gratuit, père na nga, père na biso. Ocomprendre? Et puis le troisième, c'est Fene Sofali Popa, asala musique na ye, aforce musique na ye, ke nango mpe bien. Merci. Nga mabe te. Merci beaucoup wana. Ngaka batrophée, bato mosusu basombaka mpe batrophée, pasa opa ata mosusu mpe na mosusu basomba batrophée mosusu mpe eza wana eza. Ya non, basombaka te. Wana eza bamérite. Tokɔta na débat wana te, parce que wana eza makambo na ye, eza bamérite azwaka na musique. Donc voilà. Mais nga sikoyo toloka tozocite déjà, tokomi vraiment na suka, kala mingi te. Nga na ngai natuna kaka: est ce que lelo, l'autre fois nayembaka yo, oloba na nga mama, lelo est ce que ozosentir, ozoyoka album ya Chemin de la gloire ya Wata? Lelo osentir, oyoki yango? Papa, non, tuna question te. Kino liwanga na kolanda ye, ah, le guide suprême, maestro, père na. Merci beaucoup, je pense que ça n'est fini. Bino mo sentir réponse na ebité Sabalo Mascara, to comme la suka bamoto na balandi yo, parce que to clôturer déjà quoi. Nza nzadi nza nzadi masakalala na guide suprême te, maestro te. Yo mundu ya bitumba na nzoka, motu ala likolo, omoni résultat, érosion diu nzadi. Donc nga apesika ba da bambote na nga pa Patrick Matena ya Jansi Mvula. Le boss Ibra, le boss Ibra, le boss Ibra, tomoni présence le boss Ibra. Trop pas boss ya Ibra, le boss Ibra. Ah, donc bambota trop le boss ya Ibra. Ah, toza pena na espace oyo esimbi mokili mobimba. Donc le boss Ibra, toza pas boss Ibra, donc bambote ebele pa patron de patron, le boss Ibra oyo asimba Congo drapeau. Donc et puis na ba villageois, ba villageoises, donc kitoko, bambote na bino tout koto botala ngai Sabala na bino ye lelo. Petit yo Simo, Simo, tika komba maestro Fabregas. Simo, bato batinda bakoka kutu miziki su te. Simo, tika komba maestro Fabregas en télévision, petit na ngai. Sala miziki na yo, sumbela na yo, kangela wana eza sumbeli yo. Sala miziki na yo, tika koka twaka komba maestro. Akalikilaka bino te, aza moto ala likolo. Petit yo Simo, tika kombo ya maestro Fabregas, tika. Simo, mutu na osalaka bien te. Mutu abeli so liboma eza biso, eza biso te bana maestro, eza maestro Fabregas te. Merci beaucoup. Comprends Simon, tika komba Fabregas, luka bato oyo lukaka, tika père na biso maestro, petit na nga Simon. Vous comprenez? Yo so boire crele ki ya mado mascara na mboka oyo. Vous comprenez? Tika kombo ya maestro petit. Merci beaucoup, message est passé. Tu comprends vraiment la souka. Un grand merci à Mike Moulopo, Wazaki au forum derrière la caméra. Un grand merci comme ça à mon vieux le prophète Didi Bokunga de Lyon. Je te salue depuis quelque part. Un grand merci à Junior Chitea depuis Durban, Chris Mbemba yo Keba Papa Soin. Je te salue depuis quelque part. Na mon appel na musika, Balobi, le roi de Brésil, le roi de Brésil, Nick Cheta, je te salue. Balobi section musique toujours. Un grand merci. Na batutu nga Dielo Mata, Maître Carole Chaming, le jeune du Baro, Gloire Moulema, le sniper. Bo s'abonner massivement. vraiment awa. Vos likes, vos commentaires, ça absolument plaisir. Bah, joyeux anniversaire à mon frère Gilit Landou, Swagman de Berman. Joyeux anniversaire à vous. Je pense que on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye.